malamu na mabota na bino bima so pozuli bakwa kolanda manaka ya Canal Congo Télévision nanzela émission lisolo banganga ezali moko émission oyo mesani koleka awa à partir de 22h30 tika kolonzambe apambola bino Mobenga mina biso ya poko lelo azali bongo papa na biso mukinzi ya Église des Noirs toko meka kobeta lisolo pe bino bosenga ki lisusu azonga ye oyo avandi pemeni nanga ndenge kaka bilili bizali ko lakisa tobeta masolo ya politique Église des Noirs ndenge tambwisa makape ekamba na nani soki pe ngonga ekozala tokomeka pe kolobela mai matali libala kasi yambo topesa papa na biso mukinzi maloba tozwana no elema oyo tokendaki kosala na moko ya babete lipate to passer ya Église du Christ au Congo ameka pe kolobela mai matali libala tolanda elema oyo ce n'est pas le plus. Moi, moi, si kokende, pour la lobby a coûté plus cher que moi, na mobile. Pour moi, si a kende libala, na coutume mon angai, dans la boudou, va no rite na baisiro. Il faut ressembler à ça. Il faut ressembler à tout. Il faut ressembler à matela, nambe. Il faut ressembler à congélateur. Il faut ressembler à réseau, ou bien cuisinier. Il faut ressembler à télévision. Makambo wana kota na gati ya 500 vous sous d'évaluer. Yango na lobika kozonga, il n'est pas dit que ba famille nyoso basala makambo ndenge na zoro bo. Pour famille na famille za na ranango na ndenge nzambe apambola bango. Je ne dirais pas à d'autres parents de marier leur fille comme ce que moi j'ai fait. Parce qu'ils n'ont pas ces possibilités là. Comme côté à ba garçon. Il ne faut pas demander à tous les garçons de donner. Histoire wana ya 19 ezali mulai. Otangi kombo ya contexte. Il faut otia yango na kati ya contexte ya. D'ailleurs, contexte mususu wabenga littéraire kuna na théologie. Il faut otanga juge 19, juge 20, okende tina 21. Pour na ressources bango malamu ndena lobi ezali histoire ya molai et puis explication yango ezali ndenge bato ba monaka superficiellement te ezali ndenge wana te tozonga na contexte ezali koloba awa Israël babimi na Égypte baki kokota na Canaan sous la direction de Moïse akufa batikali na Josué pa kufa so olobi juge babenga période yango judicature tango wana ezali ndenge bato ba comprendre yango te abomaki ye pona makambo na ekobote so otangi ba chapitre na tangi sima 19 20 21 moi c'est le ko solo. Et puis le vide yango alandi moi c'est neka solo bokilo na ya yambie malamu si otango bazali ko banda ko zonga problème mosusu ezali ya nalobaka tribalisme ba tribu 12 tribus oya Israël bana ya Jacob ba banda ko yo na te na kati na bango tribalisme kotaki na kati na ba benjamite na ba israélite mosusu le reste ba benjamite. Nde tango papa oyo ozolo makambo na ye na juge 19 azali kozonga na mwasi na ye basali des réconciliation d'ailleurs papa bukilo na ye yambaki malamu bazozonga na nzela butu ekoti ona zolo makambo ya tribalisme oyo na tango wana antique eza lokola na tango na biso ya bakoko ya ba guerre terre ethnique terre tribale okolala n'importe où te mais butu ekoti la kibango bazuka même mutu moko oyo ezali benjamite te par hasard nde ayambi bango apesi bango esika ya kolala otribu mosusu mpona zoloba benjamite bamonaki bapaya baleki au village zedi l'antiquité tout le monde connaît tout le monde alors na kati ya village wana bato mabe bazalaki oyo tokobenga lelo par exemple bakuluna baye na butu na butu bimisa moto oyo akotaki awa po tosala ye mabe bimisa moto oyo akotaki awa po tosala ye mabe ezali
premièrement mpona oboma ye te eza lokola histoire ya Sodome sika bato ya Sodome bayaki epai ya Lot abimisa mpe mopaya bapaya plutôt na ye bazalaki misato oyo bakotaki wana ezali na cadre oyo na kotuse yango sikasika oyo homosexualité balingaki koviole nde mobali oyo akoti wana. Dans l'époque antique, il y avait l'homosexualité, même en Israël. Dans la parenthèse de Bible. Pour ce qu'Israël, dans la Bible, tout ça. Non, banditisme en Israël. Rébellion contre la loi de Dieu en Israël. Nde papa oyo, pour na bomba ndeko na ye, pour zaki na tribu na ye, alobi te, na kobimisa mobali te. Malamu na bimisa bino, mwana na ngai mwasi, azame mi vierge. Côté sexuel, les gens sont normal, mibali, kotambola na mwana mwasi oyo eza vierge. Babandi oyo insisté te kaka papa oyo akotaki awa kobimisa ye. Papa oyo mpe anie catégoriquement nakobimisa ye te. D'ailleurs, homosexualité nazotanga yango ezali infamie. Ah, tozami bongo na commune na Lingwala nde bozali komona toujours mituka ezali koleka tozali kolakisa kitoko ya enguma mokonzi Kinshasa tika kolonzambe apambola bino bimanso tozili bakwa kolanda biso na pokwa ya lelo mobenga mina biso ya pokwa lelo azali bongo moko na kati ya ba église de noir comme na papa na biso Mukinzi yende mutu tokomeka kobeta masolo na ye tomeka kosolo na ye tokobeta politique tokobeta ndenge église na bango etambwisa maka tokobeta makamba libala tokosola makamba ebele mituna mikozala biso kasi biyano bikozala ye mbote papa Mukinzi mbote papa Séraphin okoki kopesa bato mibale to misato mbote oyo bazwili bakwakona na biso na butu ya lelo matondo mingi topesi mbote na Nengo Matadi topesi lisusu mbote na nganga ngunza Kalumani topesi lisusu mbote na nganga ngunza Kidima Kabola isolo ya banganga oyo ezopesa mbote na banganga na nzambe babanga kisi obe baza banani oyo okoki kopesa mbote wana banganga oyo biso totangi eza banganga oyo tata mokela poni na periode oyo oyo bakobundela bayindo na balolenge nyonso oyo mpe bayindo baza nango posa eza banganga ngunza Yesu te Yesu te mpona Yesu fumuki mbango po shaki bato baza na mobikisi na bango bamindele baza na Yesu barabi baza na Mahome baasiatiki baza na Buda na bango epai ya bayindo mingi tosalelaka fumuki mbango po mobikisi na biso bango ye wana donc epai na biso Yesu azalaka te epai ayaka te banganga ngunza bango ye wana oyo baomema kombo ya fumuki mbango bango nde bazokamba biso mais naza komona elilingi to photo ya mwana mwasi moko liboso na olate na tolo aza nani mwana mwasi oyo aza ya lukula malao lukula malao aza nani wana ya lukula malao oyo ayelaka biso etelo ndenge bato balobaka classe epai ya mindele biso classe na biso moto ayaka nango ye c'est-à-dire classe na bino eza différente na classe ya bamindele eza nango différence mais eza classe epai na biso c'est-à-dire boteya boyekolaka nini balakisaka bino nini kuna bakolakisa biso mai eza na nature fo classe ezalaka botanga nini na classe eza mai oyo boza nango na nature yango bokotanga classe ezalaka nde bongo mais mundele ntango aye bato mwindo bakokanisa lokola classe nzambe moto ayaka kotikela yango mindele nde akomeli bato mwindo batangaka te classe ezalaka mingi inspiration ekobimela epa na bino moko ekobanda mpe kaka epa mutu moko wana kozala mpe moto oyo mba mosusu yatanga na ye ye moto ayaka na classe neti biso classe na biso etelo na biso ebandeli epai ya lukula malamu po ye nde moto ayokaka posa ya kotanga na religion africain to na système ya africain eza ya lukula malamu. Est-ce que l'État est bibino? L'État est bibiso. Bino bato église des noirs, l'État est bibino. Ah oui, babiso tendeni parce que na yemoko l'État azana kati ya ba noir. Donc baso kabino mekana no toto mekana ko beta le solo nano. Baso kabino lokola sous composante ya église kimbangiste ou bien comment? Te bazula biso bongo te parce que biso toza religion africain. Église kimbangiste eza o yazo appartenir na Vatican. Oyaza 3 Kimbangiste les sous a commission na Vatican ou là les autres papa. Mais l'église kimbangiste va saler la Bible.
église kimbangiste eza catholique, il y a troisième possibilité. Les églises oyo bakelaki yango pa ba catholique nani, mais c'est pétillant. Papa diangenda yemo pas aller catholique. Nde basa l'église kimbangiste religion africaine ça ko oyo moko fumu kimbango ayaka nango nde siko monete le bimeli. Ete l'autre benga ningo mafuta sika ba indo nyonso bakotangela pe bakozula mayele ya solo pe kosala ke mboka kende liboso. Tinde bomoni mboka ezotambola malamu teza nini? Ezaka ke batu lokola ba mipesi mingi na kimundele lokola baza na maîtrise na yango te. Nde ezosala ke Afrique ezonyokwama. Lokola Afrique ezonyokwama siko banganga ngunza baza wana pona kolakisa bino bouti wapi bokomi ape bozokende wapi. O bazokamba mepana bango moko fumukusu kia muzala panda na Angola. Siko lokola baindo ignorance elekaki mingi po mundela boma baindo na biso papa Séraphin na balolenge moko passe na mutema bamangwelo mundela betaka chaque jour eza pona kolalisa mutu mundu pongi mangwelo musu musala na ye okanisaka te mangwelo mususu musala na ye omindimaka te yo moko ndenge bakela yo mangwelo mususu aye kosala na nzoto na yo osepelaka na bandeko no te me olulaka mindele bamangwelo bomonaka ba docteur bakepona bino do vaccin oya coronavirus bino bat église de noir beaucoup de sango te est-ce que n'Afrique a batu bakufi n'Afrique batu bakufi te bon batu ala chabiso bakufi na coronavirus bon ni maka ezaka mindele n'Afrique awa eza na moko ta hotel malo bakende kone o bayebana kana kala auti kokufa na coronavirus azate so moni mutakufi eza malaria soit typhoïde eza makambo ya lokuta mundele lokola alingi nyonso ya kosala biso tokota na kati na yango yango moni baindo pona kobanga po basala betidi nini soki moindo ami pesi na coronavirus te tango okenda ke defa mbongo na poto bo yebise tango biso to bela yo bela kiti omoni siko yango zo bangisa bato moindo nde salike bola ta kashine moni balati bateza kobanga mais maladie na Afrique ezate biso maladie ezate nini zo la biso maladie ezate oh mais kozala na biso ndezo bongo bato ebele oyo bakonzi na biso oyo lelo oza komona ke couvre-feu eza na mboka bato olata bamaske makambo ebele donc yo mpona bino koboza koboya ke no couvre-feu boza kotelemela mpe donc mobeko ya leta ke mpona bino donc malade eza te ya coronavirus eza te na kati ya mboka oyo kongo donc bakonzi ya leta bazokosa na bango soki leta akobatela biso mpona coronavirus botokende boye ye leta nga kutu nde nakombi nga mpe naza na kati ya leta ngo te naza mwana ya leta ngo te age nga nakomi nango bamosuno te nasimba $1000 comment leta alukelaka bato solution te ya bomo ya baza bato mosusu basisa classe na ba 1990 ti lelo nte bazwi mosala leta baprécaution nini azozwa mais mpona coronavirus nde leta sikoyo azobanga coronavirus oyo na mboka na biso kutu eza te eza na bato ebele bazonyokoma bazokufa bazokelela wana etali leta te kaka coronavirus lokola mondele akangi coronavirus nde leta azwi baprécaution ebongo banzala ya bato ebongo bapasi ya bato konyokoma ya bato mpo ani leta azwila yango baprécaution te mais bino mpe église de noir botiki ozwa mpe bandgré bobundela toujours mutu mwindu bobundela mutu mwindu mais kino lelo mpe ozwa mpe solution te na likambo ya mutu mwindu Simo Kimbangu akufa ne bolobaka wana nzambe na bino Simo Kimbangu akufa mais atika mutu mwindu toujours na konyokoma mutu mwindu toujours na citation oyo toza na yango Fumu Kimbangu atika mutu mwindu na konyokoma te Fumu Kimbangu ayaki abikisa bato mwindu siko bamindele tango bamoni ke Fumu Kimbangu bolamu ya linga lukela bato mwindu ne mundela sali nini akanyimba mo Fumu Kimbangu alors so batika Fumu Kimbangu mela bayindo lelo toza na niveau te en plus Fumu Kimbangu boyeba ke Fumu Kimbangu ti lelo azana biso Fumu Kimbangu mais Fumu Kimbangu ti lelo na musuni pas zali bona na otangisa biso makambo biso to kotalisa bino mais za Fumu Kimbangu minito bayeli biso siko siko lokola réincarnation pa ya mutu mwindu babisa so mutu akufa ke libela mais Abraham azali Sarah azali ba Sainte Thérèse bazali mais so balobi lisolo ya yaki pa vita mabele melayi so balobi lisolo ya Fumu Kimbangu mabele melayi siko toyebi te o mabele sanza o babikisaka bato mwindu bazawa po bayindo bazana mikakatano makasi lelo to lela passe Afrique mobimba station eza na Congo eza pe na Sénégal eza pe na Guinée eza pe na Angola bato mwindu nyonso banyokwa maka siko tindenge banyokwa maka bongo basambelaka Yesu te bamonaka Mahomet te bamonaka Buddha te bato mwindu eloko ezoboma bango ignorance na enseignement occidental nde esali ke mutu mwindu akanisa niveau akomi ya licence kakomi mayele oke licence eza niveau ya bana mike mpo na bayindo licence eza niveau ya kokola epa na bango moko mindele ya lokola louvain na louvanium louvanium soki eye na Afrique ekomi eloko ya bana mike soki ezongi na poto ekomi mpona kosalela mpona bango moko donc meme bonzambe christianisme na Afrique eza kindoki christianisme na Europe eza bonzambe mpona nini bonzambe kati ya frontière te yango ekosala ke soki Yesu ayao
aosala bino kama makambo mabe olaitisa bino bakaliso bamindele balati olaitisa bino bilamba bamindele balati ye yesu kokopekisa bandeko nete teke kuna mpe bango mpe baza bato bilamba bino bolati salite na bino botindelaka bango yesu kokopekisa bango te mpona mpo ayebi ke awa yaka te biso na ye mpe towa bandeko te ozomona siko bayindo mokolo bakososolaki ya solo mpenza ke yesu na biso contact ezalaka te bayindo baotika kosambela yesu lokola ignorance eleki ignorance na yebi na nini bamangwele mangwele yana bayaka nango wana donc iti ndenge yaka ezalaka bien préparé elalisa bato pongi moko kutu ondima te mangwele ozosalaka na mutu ye moko atali kaka kozala moyindo eza kindoki tala mutu ye moko amifingi kozala moyindo eza kindoki siko nayebi te bilongi nga na oyo toza nango banani batikela biso ngamu notono mituna bakoko nde batikeli biso bilongi so mutu afingi yo papa serafa aza ndoki afingi mamo ya bota yo afingi koko na bino afingi koko ya bamama na bino afingi koko ya bakoko na bino donc afingi combien de génération est-ce que bayindo si batendre niveau wana te momona moyindo aloba ye moi suis licencié ok so mutu ya biso kaka ke yo ozaki zengi afingi yo afingi mama na yo afingi mamo ya bota mama na bino afingi koko ba mama na bino donc afingi combien de génération so tant bino bobaki ba koko na biso bazaki bandoki koko nini ya nini ya 1200 ya 1400 ya 1600 ya 1000 koko nini azaki ndoki bayindo bamiyebi te omona bango mpe na baeglise tobengana milimo mabe eza nini milimo mabe eza kaka ntango bino boboyi bokoko bolandiki mundele nde komiki milimo mabe mpona sikoyo papa mokinzi meka na koyebisa biso mutu mwindo autaki bato mwindo bauti epai ya koko na biso ya liboso oyo abotaki bayindo nyonso kombo na ye koko nzala panda na ndenge akiteleki nambo ntango nzambe asali mokili akelaki bato ya liboso koko nzala panda na ndenge akiteleki nambo bato ya mibale oyo tata mokili akelaka ezalaka izanangi na izanami oyo baboti chinois coréen vietnamien ozomona sikoyo epai ya mindele bango bato ya misato oyo nzambe akelaki babotaki melek na sedeki oyo nzambe asalaki adam na eve eza oyo tolobaka non commun nde tolobaka mwasi na mobali nde kuna epai na bango na kihebreu balobaka adam eve sikoyo bayindo bakanisaka adam eve eza kombo na bango te kombo na bango eza melek na sedeki bango nde oyo tata mokili akelaka epai na bango nde baboti mindele nyonso me epai na biso eza koko nzala panda na ndenge akiteleki nambo epai ya bachinois eza izanangi abotamaki wapi ye koko so bato ya liboso bakobota bango te bakosala bango basala bango wapi bakelaki bango na mabele bazwi mabele basali bango babimi maungu ozo comprendre siko bakena ovanda wapi yebisa biso place bakoko bakena ovanda bakovanda na mabele mboka nini mabele ya Afrika lelo toza na 5 continents to yebisa biso place aoni bafandaki nzambe akelaki bango asalaki bango wapi siko 5 continents et parce que toyebika Adam na Eve bavanda na kati ya jardin d'Eden so bien mutu mwindo aliboso nzambe akelaki avandaki wapi donc nzambe akelaki Simon Kimbangu te nzambe akelaki bato wana banani wana comment nzambe wana Kimbangu aza prophète voilà tata akeli likolo na se nda akelaki na fumu Kimbangu kombo na ye nani oyo akelaki likolo na se ye azaka na kombo te nzambe azaka na kombo te nzambe eza kaka abréviation ndenge biso nyonso tolobela nzambe bakalifiaka ye neti epai na bango bamindele bakalifie ko na kombo ya yawe yawe elingi koloba azaka koyo azali ala azaka koyo azali tata mokeli mpo ye ndaki biso tata mokeli eza oyo akelaki oyo akelaka oyo akelaka bato oyo akelaki biloko oyo akelaki nyonso tokomonaka nde biso mpe tokalifie ye tata mokeli epai kalifie ye yawe azaka koyo azali qualification epai ya barabe ala epai ya baasiatique izwara donc nzambe akana mutu moko akoso te ke ayebi kombo ya nzambe ezalaka te nzambe bakalifiaka ye olobi ntango akeli nani bato wana koko nani nzala panda na ndenge akiteleki ntango akeli koko nzala pana so nzala pana aboti nani mekana kobeta biso na historique koko nzala panda abotaki bana ebele abotaki baya mawete abotaki baya nelukengo abotaki baya nekosingo wana bana ya koko na biso ya liboso bazalaki ebele kuna mpe epai na bango mindele babotaki mpe lolenge na bango mpe bana na bango mpe epai ya baasiatiki mpe aboti yango omonaki bachinois bazoreflete bakoko na bango bamisu lokola bakata na bagilete mitu minene baza na forme wana mindele mpe bazaka na forme wana biso mpe bato mwindo ezala sénégalais rwandais camerounais guinéen ivoirien biso nyonso touti epai ya koko nzala panda guinéen moko ta kotelema alobaki awuti epai Adam na Eva soki tembe luka bango baya na lisolo ya banganga
alakisa na chapitre nini oyo mwana oyo abotaki bato mwindu na Adam na Eva. OK, tozonga sio na kati église. To livre nini bino bosalaka kuna? Biso tosalelaka siku ya semono anza. Nana komaka yo. Siku ya semono anza eza buku oyo Fumu Kimbangu alakaka kotindela biso epai ya longi. Ntango Fumu Kimbangu bakangi ye alaki alobi nakoya na eleko ya mine nakoya kotangisa siku ya semono anza nde buku wana yango biso tozotanga lelo eyesu epai ya nesongi ya nzela Fumu Kusu kia muzala pana na ngola longi oyo balakaka bango ye wana nde baye mais lokola ignorance Fumu Kusu akuti sikoyo ignorance na terrain oyo yesu akutaka batie batu longi ya koya batie mpe na bato bayebisaka bato ke longi ya koya mais lokola bato yango ignorance eleki mwa mingi nesongi ya nzela na terrain mais bato bakoki kokomprendre nesongi ya nzela te oso otali minute oyo leseli bato oyo bazolobela bofumu kimbangu na ndenge solo ezaka bato oyo Fumu Kusu atangisi mais comme ça nyonso ya bato mwindo kati bilamba olati ya mindele bilamba bino olati ya mindele bato akelango kasi tokolata mais bino baba noir bo crepe ya bino bilamba ntango tozolobela kiboyi mituka bomataka ya mindele bilamba ya mindele sapato ya mindele mais bino kino lelo mutu mwindo depuis kwanga bakanga na makasa kete lelo boko ko changer kwanga te bosala formule mususu balakisa bato quand même que non au moins mindele à partir lelo bilamba na bino tobwaki basapato na bino tobwaki mituka na bino tomatate ya biso ba noir tosali yango wana nde bozoko papa na Mukinzi tolobi boye pona kokela pona kolongola kwanga na likasa voilà bo changer na développer kwanga voilà kasi ekosenga na nini yokanisi mwana wake mbala mosusu enseignement occidental lokola azokende déjà enseignement occidental akoka suko développer kwanga te ye ekoma mingi a développer o mundela ye nango soki tembe balongola enseignement occidental même pendant 5 ans bato batanga na religion africaine pendant 5 ans mais c'est là tango yo ozo baba longola mais bino bosi olongwa kuna bino boloka mindele bolinga komona toka mindele bikino lelo mutu mundu aza coloniser pa mindele so bino lokola bosi indépendance bola kisabiso to bola kisabai mukibobi voilà omoni bino batolandaka mindele baza kofrene bino biso bato boya mindele tala mutu ko tosali tala bilamba obayimdu tosali mais bozo kokosana te pona nini ndeko na Mukinzi tokoki kosala na biso toyebisaka bino mingi biye biso bakelelaka na yango evandaka na mabele yango eza contrôlé na baoccidentaux mabele tokosalela mutuka eza contrôlé na babelge lelo tokozwa bana ndenge mafuta bazwi basala mutuka bazwa mabele basala mutuka nana kopesa bango mabele yango mayele eza nango na mutu sikoyo mabele eza na maboko ya baoccidentaux nde tozobunda sikoyo mabele ezonga epai ya bana biso moko tokoma bakambi benjonction oyo eutaka poto elongwa lelo po ebane bozomona te mutu akokele eloko meme babooks ezoyawa ezaka mpona nini bazopeshe nde bato ya mayele mutu ya mayele akobima na Congo mbangu na baboti batindi mwana bango na poto siko tuna na poto akesala nini donc na Afrique eza esika mababe donc soki mutu ya mayele abotami fo akende otangela na poto abimile mayele awa bapourcentage ya makasi azwili awa siko na poto akenda kosala nini est-ce que mutu na poto mpe soki mutu azwi pourcentage ya makasi bino mpe bobengisaka bango bayawa na banzi te bandeko balandi na kati elengi ya lisolo ya banganga nde yango oyo omoni ejeleki benga topesi yo bambote ebele bisiko oza kolanda biso na camp lufungula topesi basala nzambe nyonso oyo bosalelaka nzambe na ndenge ya bosolo na kati ekolo Congo démocratique topesi bino bambote ebele nazongelaki na meka kotuna bino eske leta ayebi bino bato église des noirs leta oyeba biso te ndenge nini boza mikanda toza na mikanda te boza na mikanda awa bazoluka kobimisa mutu oyo akokamba seni babengi oui confession religieuse mais kasi bino église des noirs baintéresse bino te mpona nini mpona kokamba seni omoni likambo ya seni est ce que kobonga ya Congo eza na baélection te kobonga ya Congo ezosengela nde masolo bafanda banani bafanda bakongolais bafanda kobonga ya Congo eza élection te soki kobonga ya Congo ezalaki élection mbila Kabila alinga babongisa mboka mbila président Kabila alinga babongisa mboka oyo mais mpona nini abongisa yango te na baélection yokanisi na 5 ans Congo niveau ezaleli boko babongisa mboka te meme mutu nyonso akoya na Congo soki bokotiela ye ba 5 ans boyebaki bondo kofinga bato wana bondo koyina bato wana parce que niveau Congo ezaleli eza Congo ya ba 5 ans te France ebonga na 5 ans nini Italie ebonga na 5 ans te ezalika musiko bino bakongolais bolongola na bino makambo bavote wana kutu vote te mutu ekangi bino bozozanga pete ko président moko ya mayele c'est le système mutu ezonyokola peuple congolais c'est-à-dire
peuple congolais loko zonyo congolais eza système obachila bino pa ya belge bozotanga na enseignement occidental bosambelaka banzambe ya colonisation au catholique ya nango po catholique tinenga tikala bino boyebi gele kaka te église catholique atikalaka po abanda kolandela bino bolingi bokende wapi bolingi bosala nini yango bomona église catholique aza wana mpona koboya nyonso eza ya kiboyindo donc nde eza boye soki mutu moko abimi omoni je moko eleka bato balobi kadima obacheki aza moto akimbangiste bakatoliki balandi babi te aza moto akimbangiste te mpo azala kimbangiste fo azala mokongo donc katolike alingi alakisa na mokili ke église kimbangiste ezaka église ya bato ya bakongo mais ye église catholique nde aza pour tout le monde ozala molubu ozala moswahili ozala mokongo ozala mondibu catholique eza mpona bato nyonso mais kimbangiste eza ya banani ya bato ya bakongo or église kimbangiste soki azalaki prudent il fallait mpe ya protéger kadima ngo alobaka bato ndimi ye kasi parce que l'église catholique na mboko ye azalaka nani nana atiaka ye na esika wana église catholique eza oyo mundele ayaka nango efacilité mundele soki bakati yo maboko koreklame te soki oreklame sango aye na poko na ndako abandi koyebisa yo kobanga te okende lola bango baokeli felo or keza je bayaka nango mpo balembisa mitema ya bakongole bayebi kata bakati yo makolo yo kokende te liboso mundele okende kofaire face église catholique ayaka nde kolembisa mitema ya bato mwindu ba maintenir bino na kokataka bino maboko ti mundela kokomisa Europe na poso oyo yalingaki nde église catholique musala salaka na mboko yango bomoni bolanda donné président Félix 2018 na catholique basangani babinga na président Kabila bolandaki yango babinga na président Kabila siko soki muninga na o bona bozaki na liti na maki ya bitumba akomi président oko sepela to oko silika na tuni so ya bino lutte siko zela bobi catholique eza église ya bapaya utaki epa mindele eye na kati ya Congo mais bino bayindu boza kosala nini botelemela makambo catholique aza kosala wana kasi bongo soki lelo tofandi boye po toyebisa bayindo na bisika bozali église catholique ayaka nde kolembisa mitema na bino mpo bafacilité biloko ya mindele mpo poto ebonga yango bomoni catholique tinenga azalaka bo bino eloko nini boza kosala mpo afrika ebonga yoka papa Séraphin catholique tant ba belge bazaka ti ba okata biso maboko mukoni église catholique asaisaka marche mukoni église catholique abimisa batu na nzela babengana ba belge tant belge azaka bakata biso ba pomme de mer pona caoutchouc boyebi te batumbasa 50 villages en Équateur na bamboka mususu mukoni église catholique abaka na siliki trop c'est trop peuple bobima mindelo babaise biso église catholique ya bandi marche ka mukolo batu mundu bazui pouvoir na 1960 wana église catholique soit comme sa face abandi ko sala keye pazalaka mais tant belge azalaka belge abeta biso tongo midi poko ngoni ya barrière ezalaka kuna ase so tokomi ero yokota gombete ozomona siko okota gombete amwe kozala boy église catholique azalaka na gombe na biso moko ezaki kalina ocha makolo te oleka te mboka ya ba belge mais l'église catholique akotelemela président Félix azawana aza mwana mboka église catholique eza ya occidentaux eza ya biso te bato bachi wana kesa so baza bato mwindo baza mindele ndombe o baza direct na Vatican mais église catholique ye atelemelaka moto individu te église catholique atelemelaka mokonzi to mwana mboka nyonso azolinga peut-être oyo peuple alingi te église catholique il faut etelemela po ebandeka pa Félix te malula atelemela Mobutu Musengo atelemela Kabila lelo oyo so église catholique amoni peut-être nzela Félix azolinga komema bato peut-être eza bien te église il faut atelemela musala église solo komona mabe ya mapela mituni tango mindele bazala kawa mpona nini banda kotelemela bango te monsieur Pétillon ozwi monsieur Brazampito abeta bato masasi awa aboma bato na Prince Kasavubu mpona nini église catholique atambolaka ta marchaka te ozomona siko église catholique yo baje basalaka bino peuple azala mayele pa fungama mutu église catholique fayu l'assemblée na catholique président Félix pa ke na messe na catholique ba messe nyonso ba férié nyonso ya Congo esala maka na catholique comment ye akomaka capable ya kosangisa majorité na opposition mais omoni ke zala na zone sopela mutu na yo omoni ke église catholique a sepesa mutu te obi fayu assemblée na catholique Félix na catholique ba politicien na nyonso to ozotangela basambela wapi na catholique mais omoni ke catholique a telemelaka bana na ye moka yebisa ba bokeba makamo bino bozo sala les bien po azongisa bango na nzela tata malamu nde yo ne faut faire atelemela bango te na posa ngatika bango bon
bana na biso basala nde balingi mais omoni que église catholique aza toujours nsima ya bapeuple aza koaccompagne bapeuple alingi te ke bakambi oyo baza kokamba bapeuple basakana na peuple nde place église catholique akotela mabebi boza komona eza wapi église catholique atelemelaka bango te église catholique asalaka betide omoni minute oyo sikoyo aza po fayulu oyo akendaki genève oyo bakendaki nini elaki sur église catholique pour fayulu kasi minute fayulu minute aza mopanzi na bango po président félix bango motie contre mi parce que soki omoni église catholique atelemi c'est que bomengo ya baoccidentaux ezoyebana te soki ezokende baoccidentaux bazose retrouve te nde bomoni soki baningi banda kotia président félix panzi likolo ok biso fumuki mbanga yebisi biso tala soki bomoni ka église catholique abandi koloba mutu wana aza mabe bino bolinga mutu wana président félix aolongwa te zela est-ce que église catholique mutu apekisi félix apesa peuple mai te église catholique mutu apekisi félix apesa bato courant te église catholique peki donc église catholique aza kosunga félix c'est-à-dire que asala musala malamu donc peut-être etelemi azotelema félix aza koboya félix te mais aza na pota félix apesa bato mai aza na pota félix apesa bato courant eza na pota félix afuta bato malamu église eza na posa c'est-à-dire mwana ekolo kongo avanda malamu na mboka na ye mais mabe oza komona eza pe bino bato ndeko ya église noire peuple congolais po amela mai kitoko batio oyo elekisaka mai église catholique mutatangisi bato est-ce que l'église catholique balakisa bato même batio ba PVC ya kosala ya okelango l'église catholique balakisa bato kosala robinet po ekoli nyonso bato batanga na Afrique précisément na Congo c'est église catholique ya koloba président Félix apesa bato mai nesika ya tangisaka bato alakisa bango même kosala PVC te nesika ya tangisaka bato même robinet apesa cour à robinet te biloko nyonso eza importé. Est-ce que le président Félix a encore mis sa bâtonnière sur Maïna en 5 ans? L'église catholique a sali combien d'années? Il y a mon goût na bilangaza na ngote. Donc le président Félix na 5 ans a gagné sa bâton. Azuli ba moyen ngo wapi. Catholique ndeko tuntako melisa bâton mai poza na bombe rebelle ba yiba ba diamant, ba yiba coltan. Butu ezo kende l'église catholique, ezo kende poto. Président Sokoya eza faute ya président, eza faute ya système. Eza faute ya président, c'est le peuple eza trop ignorant. Quand les mêmes peuples, les mêmes peuples, l'église catholique. Il y a l'église catholique a une force à s'aganater. Alors que ceux qui ont lobby, au moins au Vietnam, ceux qui ont lobby pour n'importe bango. Bakote les États-Unis ou soit 0 info longo. C'est un bino bato église de noir mo connait monsieur ça la marche. Biso. Pour ça biso que voilà ça va tout vraiment dans souci à Congo. Bosi ça la marche mo connait. Le 20 décembre 2020 que d'autres na ambassade de Belgique. Bokenani. To kende pa ambassadeur ya Belgique, to kende ko yebisa bango na mokonzi ya ba nganga ngunza nyos. Ete désordre nyos les kaka en Afrique, les églises catholiques. Désordre nyos les kaka en Afrique, eza bango ba Belge. Bango ne batinda ba catholique, église catholique ezala ya bango. L'église catholique il est loyal. L'église catholique est la Belgique, c'était l'église catholique est la siège de l'église catholique est pas en Rome, mais en Belgique tel. Voyez baraté sikawana. Église catholique est en Congo, est ya Belge. Église catholique est en Congo Brazzaville, est ya ba français. Église catholique est en Zimbabwe, ya ba anglais. Église catholique est na Ghana, ya ba anglais. Ozomona siko bakabola bango kolandela ba colonie, chaque bato na colonie na bango na basango na bango. Ozomona siko même biswa sango baba sango kala babandela poto wa faut babandela na Belgique. Il faut qu'on félicite quand même l'église catholique atangi yo lelo oyo soko yebi quand même pour comment l'église wana yebi azana be kole bela sali makambe ba konzio nyonso tout bato ebele c'est l'église catholique wana ko boya ngo ende ko nga tango zolo ba kokoma tango zolo ba kokoma tango le vocabulaire kokoma eza na français to na lingala kokoma eza na lingala elingo le ba ke ba koko na biso ba komaki tango mundela ye mundele siko pa boma histoire. Pour bête la rabino pour histoire bon avant histoire batangisi binote bon mutumundu a commis licencié a commis ministre l'isola mi desa yebite OK lelo même politique à mboka pour fanda il faut ba politicien na biso mbala mususu ya 1500 ezaki banane est-ce que ba politicien na biso ba yebi kanga luken ba yebi ya vitakanga ba yebi tsako ya tambutana ba yebi panzo mvemba te ndeko sala ke lokola ba politicien o bazala ka l'époque yo yebi bango te o kamba na molimo ya nani parce que mutu nyonso même so ngote ka ba kecha malamu. Il faut que les solo ya grand coopéra ou ya lekaka. Ndeyo foza ozwa molimo wana tambola kana yango. Même so ke même na ba université. Pour défendre le ba betelo solo ya mutu moko azaki na basé na loko wana. Mais ba politicien na biso baza basé na politique ya Afrique te mais ya occidentaux. Ndezo sala ke occidentaux so ba mnyoso ba kana ngwa eza makamba likuta. Ba kosa ka bango. Yango mon même makamba vote. Congo ko bonga na vote te Congo ko bonga na masolo bo vanda ne bo solo la nini ezangi biso poto to démarrer mboka na biso Congo e ko bonga na vote te Congo e ko bonga na masolo pona yo
il faut ba politicien bavanda baboma opposition na majorité mutakela ki mundele boye ba répéter tina ya opposition na majorité na opposition ça le rôle la présidence gouvernement assemblée nationale parlement na sénat ozomona siko banoko na batata mwasi président de la république ya za lokola tata gouvernement za lokola mama population bana siko nani akozala ennemi ya muninga nakata ndako pena yo na mwasi na po mwasi pe azo représenter nani opposant yo tatoza nani oza majorité bana bazane baza population banoko na batata mwasi nde parlement na sénat esika bansie bazali so bomoni likambo boke mona bango siko na Afrique bayeli bino makambo yake nemi nde sali ke mutu nyonso koma na parti politique ataza na makanisi ya malunga te oyo kobongisela mboko akesa la parti politique po mukolo ba ministère ko mimba kanisela ye nde zo sala ke mboke koti na désordre ko sakana te église catholique azana mo a dire na mboko te nana conférence nationale souveraine banani ba vivisa kasi ba catholique Dieu zalaka au moins est-ce que masola yesu tango babete la ngo bato bazala ngala poser tant conférence nationale souveraine salama yo zalaka mais kasi biso ngala biso ko toza préparer et pas ina bango mais il faut mukusu kia muzala pana nango masolo tozoka masolo il faut bavanda ba politicien il faut bavanda basolola babima na ba fitilité ya mindele parce que mundela tchaka désordre na monde entier ba chino mukolo batimbela ke ba mindele nde ba tchaka désordre na Chine ma ochetunga ebisa ba ona bobima nanu babimi balandi bango kaka bakekabola Chine en deux parties ya Chiang Kai-shek na ya Mao Tse-tung mais lelo Chine ni etikala oya bokoko ya Mao Tse-tung botala lelo o aza lelo aza incarnation ya Mao Tse-tung yango Chine kende liboso lelo soki bolandi bokoko na bino te bokita bomata yango moni Mobutu tanga yambi inspiration na 74 esengelaki bayindo basala nini bamata bakende liboso mais mundela landi Mobutu babundisa Mobutu kaka katoliki oyo Cardinal Malula Kimi Kisaso a Mobutu boy nzambe donc soko boy mundele oboy nzambe soko boy mundele oboy nzambe abayindo est-ce que mundela za nzambe mundela za nzambe te nana nzambe ni yango akokela batu achila bango bonzambe te chaque race eza na bonzambe nango en plus boyeba soki bayindo bakozongela bonzambe te bayindo bakobonga te nzambe ni bozongela olingwa ba nzambe o fumukimbango ayela kibiso fumukimbango nde mobikisa bayindo Fumukimbango aye na bonzambe nyonso aye na politique aye na religion aye na science tant que bayindo bakozala kaka na ba mosquée oya barabe bayeba ke bayindo bakosala eloko te tant que bayindo baza na église catholique oya kaka ko faciliter mundele ngana yebisi bino tango mindele bazaka église catholique asala marche ata moko te donc lelo pe soki bakonzi na biso ve ya conscience ekoya bapekisa ye kosala même ba marche yango po batuna ye na ntango belge azalaka église catholique mao ezalaka wapi lelo na église catholique comme na mao ya population wapi bilanga ya sala la population alaxa que la charité bien ordonnée commence par soi-même akabwela bango biloko ye moko azela biloko uta Vatican ba poison semoule ba tia soki na ba nini ya mabebe bisaka bana bato ozo mona siko donc bayindo na bisika bozali fumukimbanga lobi to landa bana na ye na bisteni bien so bozali bozonga na ndako ya tata na bino fumukimbangu oyaki kobikisa bino moko na moko azongela bokoko na ye na nzela fumukimbangu na nzela ya banganga ngunza nyonso na biteni biso ndenge batindi biso tebisa bayindo soki bayindo bayoki te mikolo ezali koya makambo ekobongwana pe ebele po mokili ezozonga na bisika na yango bamindele ti bomoni coronavirus oyo Simon Kimbango yozo yebsanga na kaka Simon Kimbango bakunda na nkamba epa babokilo na nga ube Simon Kimbango wapi yozo betela to Simon Kimbango wapi problème ezate non nga pozo ko ya nkamba na yo lobi o bakundaki na kamba voilà même yebango lelo même nzambe soka ngai na mokila musuni nzambe ifa akufa kaka soka ina mokila musuni même ye nzambe akufa kaka ba okunde pe kaka mais sika ba okundele boye bake ake azongi na kitne ya kibokonzi nzambe soka ina mokilo lokola chaka mibeko batu bayaka na nzela ya kobotama bazonga na nzela kokufa même ye moko soka ye eza mibeko ya chat akokufa kaka fumukimbanga za mobiksi ya bayindo mundela sala kibonga yebeke bon négliger fumukimbanga abetele bino masolo ye mabele melaye ebongo yezu mabele sanza ye nana ngoko matalikolo eza masolo bana mikie babetele bino masolo ya banowe nana ngoko sala bato pona bino ke yesu ase kwa ate masolo nyoso ya bible eza masolo ya lukuta no wasali siko ya bible so ya lokuta Simon Kimbango ezala vrai ya solo ndenge ekozala vrai parce que o ya biso eza ya biso moko eza vrai
parce que fumuki mbangu soko che tembe toke na balutendele soko che tembe toke na kamba soko che tembe toke na kasangulu oke mona makamu isi fumuki mbangu sala ya yezo ke mona la moi ezala raté ezaka ba publicité po mutaninga ko sabato ali mbongo ezate fumuki mbangu aza ya solo fumuki mbangu akiko bikisa biso ndalo bito ebisa baindo na bisika bozali moko na moko azongela bokoko na ye po mikoleko ya makambo ko ya en plus botangisa bana na bino minoko ya bamboka na bino bokebisa bana na bino na koloba français na anglais po mikoleko ya bakobosa na même mikoloba yango bakolinga ngo pe lisusu ekolinga mate français bozomona batu bakolula ngo telelo na Chine bazo na posa français te bazo na posa anglais te baza na posa ya minoko na bango parce que inspiration nyos bakozula ngo na bokoko na bango donc soki bolandi bamindele boye baka yango bokosuka mabe ndenge mindele basuki lelo coronavirus za calamité naturelle mundele ayebi bokende ko vérifier pa pasteur Ngalas 2007 bayaka kosenga bolimbisi mindele bayaka bamonaka desiki bakobeta bango coronavirus eza inikima pona mundele ye moko mutu munda kobela coronavirus te mutu mwindo maladi ane kozwa ete tata mokela zo beta nde mindele lokola banyokoli biso mingi ti lelo bazochila biso ba poison ti lelo tozo kufa tala ba vaccin babeta biso ya ba sorte nyos zela motema mabe oyo noir peuple noir azanango mundele ne mutatindi aza mutanga oh bongo nani de mundele kondima ya batu munde saka l'église catholique il faut fort makamsu tango bolobaka bovanda bien kuna catholique atinda bato aboma kuna catholique atinda bato ayina muntu kuna catholique asala ko boma muninga nayo na pio réponse catholique ateya ka bato na pesa réponse abongola ndemi na pesa bino réponse soki vite azo fouter ba pesa faute na ya coach ngam na poser ba pesa ka faute ya coach ibenge asala nini alongo akoche vita mabe soki batu mwindu mitemeza bango mabe es église catholique te kasi yim tayaka na bonzamba yisa bango tokelola soki mutu azobongwa na te c'est que za mal formation ya yote es église catholique ayaki na fonzambe or que na religion africain biso ndenge mokonzi azalaka bongo akobengisa boposant na majorité bovanda bolambo oluka na hymne national toyembaka nini ini par les sorts yozo c'est la catholique asalango bino pe eza église tozo zelete bon zela mboka na minute biso to binde mboka ndengesa si oninde ezaki ke bino bato église de noir bozana ba mfumu na bino bampaka na bino bazawana pourquoi pas te cause les devants bakutana papa na biso Félix Tshisekedi bakepa Martin Fayulu bakepa Moïse Katumbi bakepa papa na biso Jean-Pierre Bemba Gombo bavandi bino ba politicien moni mboko eza ya biso to la na conseil mindele te pona kobongisa mboko yo papa Jean-Pierre Bemba vanda papa Félix Tshisekedi vanda papa Martin Fayulu bon la kisabango ba réalité ya Congo bon la kisabango réalité Afrique ba vanda pona mwana Congo akede liboso ko libo ganga ko na TV bote catholique bobo ya bisa catholique mo min boyela biso makama mabe tala biso église de noir musala to sali ndeto vandi si ba politicien nyonso bisika moko sikola ni boza ko sala ngo nyonso ozoloba na mokonzi combien de fois akomela kutuna ba pape akomela batu nyonso mokonzi nani mokonzi na biso fumukusu kia mzala pana na Angola ayebisa bango basangana siko nini ezoleka na yebisa ki yo bato nyonso catholique a préparé bango te po ba servir Congo a préparé bango po ba servir Europe soki babengisi bango bongo basololi entre bango na bango na butu ambassade des États-Unis musala sala butu ko gelanda ba politicien bosolola kinini bolobaki nini bozolinga bokende soki yoki kake tozolinga tovandisa mboka na niveau boy tosala boy mbala moko États-Unis babengi zela nakasi toke na piste moko bien bino bosali musala bobengisi mokonzi mboka papa na biso Félix Antoine Tshisekedi bobengisi ndeko na Martin Fayulu bobengisi bato nyonso tu bolakisi bango réalité ya Congo sikoyo soki mundele to ndezo ba ambassadeur wana États-Unis akeko yebisa moko na bango abino bozo bosolola kini boyokola nini est-ce que mabe ya catholique abatu ezali wapi kasi église catholique ndem ta formé batu mabe akosa batu ayebisa batu déjà omoni ba politiciens sonde bavandi bongo et puis kina ba politiciens ba biki ba okelola tala niveau na général asamela na mangembo akwa okelola akwa protéger mboka et c'est ça normal batu nyonso na ba politiciens mona kana baza sike ba okelola na lola ngapo ba kelia nini akuti na mukila musuni mba musu ba kabla mutu $100 akukate sikolola nkuna kesani batu bazonyo kwama ye moko na mituka mais azokwara okelola ne sika batu musu ba oleka na nzira makolo ngwa ti changu mais ça na mituka bela ko bimisango pete ka sunga batu nyonso eza nini église catholique atangisi batu mutema malamu te matangisi bino nde bobomana yango monike chacun pour soi Dieu pour tous eza fodage batu balobango te nzambe soka za pona batu nyonso yo pe mutu zala pona batu nyonso osala complémentarité na ye nzambe
nzambe akopesanga te nyama na mboka ya kandene so mutazwi nyama na zamba eza pona bato nyonso ya mboka me na kisasa te na kisasa soki mutazwi oyo ye eza pona ye na famille na ye nani yango na famille na bango batangisaka mutu po akoma général bongo bapesa grade na famille wana so mutu akomi général aza pona mutu nyonso meme policier apamba epika akomi pona mutu nyonso est ce que bayindo bayebi bongo te pona nini les mêmes enseignements oyo bazotanga eza enseignement oyo ezodétruire bango bacheli bango badiplôme bana mike nde ezosalaka mutu mwindo akokolinga ndeko na ye te eza bonzambe ya bosatano bayaka nango biso lokola totangi siku toyebi ke spiritualité ekati sa frontière te fumuki mbangu nde elaki biso bonzambe asolo yango bomoni barabi na kombo ya Mahome botala barabi saoudite botala monde nyonso ya barabi ndenge bamati botala kuna na kombo ya Buda azi ndenge mati botala bendie basali mutuka tata bendie basali kisi shalina metala siko bato mwindo basambelaka Yesu na kondima ebele baleki na France na nombre ya l'église baokelola luka evre ya Yesu potango bosambeli Yesu bokina ba classify inspiré bino même ikaliso kolata même itonga kotongela mais ndenge nini ye Yesu botikali na ye takti kaka na kondima boke ekutane na lola mais pas mindele Yesu apesi bango ndenge bakosala drone ndeni bakosala hélicoptère ndeni bakosala avion yo posambelaka na bisiko zali tuna Yesu siko Yesu yo pesa ngamba ele nini yako kanga bandoki yako bundisa bandoki ya famille yako bundisa bandoki ya quartier kuna Yesu azopesa mutu mayele asala hélicoptère epa na moyindo Yesu azopesa onini kaka l'action ke tata mwasi na wazandoki mama leki no mutaluka kayo wana musala Yesu asalaka na Afrique biso fumukimbanga yebisi biso kindoki ezalaka te kindoki ezate tionini eza oyo eza bonzambe nde ezalaka soko osali mutu mabe kofutango nde yango bazosiko bazosibir lelo osala mutu mabe ntango mabe ekolinga ezongela yo lokolo oyebi te na ignorance na yo okomi koloba baaloka yo ntango oyibaka biloko bato na atindaka oke yiba ntango lelo yo oza politicien ozodetourne mbongo neti bato mosusu tolobela boye bambongo ebele ebimaka bosala swati nzela ya sosa bapoliticien basangane mibale misato bazwi mbongo kiu bale lobi kuna eza malédiction te soko le mbongo ya leta ya kosala nzela oyo bato nyonso bakobikela olango eza malédiction te wana eza malédiction te bapoliticien bayebika ezaka malédiction yo mateya oyo otelema l'église catholique mateya oyo bakobana kotia te kasi yango nayebi biso kasi biso toyebi biso batangisi biso bongo bafumuki mbango même zela bateyi bino bafumuki mbango mais bino mpe bozwa bamessage peut-être bapoliticien baza koagir par ignorance bino mpe bopesa ba lumière mais kasi yango tozoloba te boyebake soko le mbongo déjà oyo bakosalela nzela swati masi banda koleka wana mikolo ekoya bokoya kobotama bokokoma na eta oyo bato wana bazalaki yo mpe fo koma mobola bato basambelaka na église des noirs bazala bagouverneur bato basambela na église des noirs bazala badéputé appui na bango to apport na bango na politique congolaise ntango bakolinga mwana ntango bakoma na bango te oyebi quand même que bato basambela na église des noirs bakozala minorité non oyebi ka politicien mosusu église basambela na église noire bazala bagouverneur mpe na badéputé oyebi yango kasi bakoyokana te mpona nini majorité eza bato babimelaka mingi na église catholique soki yaninga apesa likanisi mpo na bolamu ya afrique église catholique apekisaki bato babongisa afrique ateyi nano bato bakoko na biso ya kala bazalaki bandoki en plus tolinga bokoko te église catholique azobatize mutu mpasi na motema abatize mutu na kombo ya swati ya François balongoli kombo ya koko na ye netinga muki papa mukinzi boye bazwi kombo ya mukinzi balongoli bapesinga Jean église catholique abomi bokoko donc bakoko na biso baza bandoki biso bana na bango nde toza malamu liboso église catholique nani yango abota bana ne baza bandoki ale ye bango bamama baza bandoki bana bazala basaint bandeko balandi elengi ya lisola banganga les bonnes choses ne durent jamais na kati moro nzambe akomi kosala biso signe tomokende na suka nini ya motuya oyo bandeko bazwili bakoki kolanda biso na butu lelo bakoki kosimba na maso tolobi oyo bandeko bakosimba eza boye mokili etambolaka kolandela bileko na batango mokili ndenge etambolaka mokili eza na bavolume nango mokili eza na largeur nango mokili eza na longueur na yango siko bayindo bayebi manaka mokili te mais oyo batieli biso na période oyo eza na esongi ya nzela longi oyo balakaka akoya kotangisa mokili lokola ignorance eleki fumuki mbango alobi lisusu toyebisa bayindo boye na bisika bazali bazonga epai na ye fumuki mbango oyo ayaka kobikisa biso batika kolanda masolo ya lukuta oyo ezowuta epai ya bakadi ya pemba yango fumuki mbango alobi toyebisa na bayindo moyindo esika azali longola ignorance epa na oyo Yesu soko otiaka na kondima epa na yo bokanga tata mwasi na bino ndoki eza lukuta tata mwasi akoloko te ye moko kutu aliaka na pasi alalaka na pasi na mbetu kutu te ne toko akoloko ndenge nini eza makambo ya lukuta
eza passe eza na bisteni nyonso yango esali ke biso nyonso toza babola na tata mwasi aza mobola mpo kozanga ezali bandeko balandi nakanti elengi ya lisolo ya banganga nde yango oyo bayi politique Congo eza ya biso nyonso mai ebimaka lisu te na barobinet bato bakoma toka mai na butu likolo na bino courant ezalaka lisu te likolo ya bino bapoliticien surtout bino basali na nzambe les 8 confessions religieuses bapapa na biso ya molimo bovanda bolinga te Congo ezika likolo na bino bobimisa muntu oyo akokamba seni oyo akoorganize mapona mitobe élection na 2023 na ndenge ya kimia peuple congolais anyokwami mingi peuple congolais aza kocontinue kosouffrir bino bapoliticien bomekaka kolekaka na boulevard triomphal botala baveugle oyo baza wana mais ntango bino boleka bomataka bavitre mpo basenga bino mbongo te mais na bapays mosusu boza bato ifo bozwa bato boencadre bango bolesa bango bofutaka bango mais bobetaka bango kara likolo na bino mboka eza bino te mais soki nzambe asali bino ngolu mpo bozala politicien mpona kose servir bafamille na bino mpe mabumu na bino te mais nzambe asali bino ngolu mpo boservir peuple congolais azala bien alia bien afutama bien tribunal ya nzambe ekoya lia ganga sala nyonso olingi problème eza te mais un jour nzambe nde akofuta yo tika kolo nzambe apambola bino na elobeli ezalaki bongo passer Séraphin Yonkai oza na besoin kwa koparticiper na kati ya émission lisolo ya banganga banimero na biso wana na télévision soki ba image to bilili ekomelaki bino na ndako bozokisa bongo matondo na mwana mboka moro nzambe l'infatigable yende mutakambi biso na nzela kamera tobosani te bakambi ya CCTV ralike kobanda papa na biso Jean-Pierre Bemba Gombo bakambi nyonso ya CCTV ralike oyo bandima eke mission lisolo banganga elekaka awa tika kolo nzambe apambola bino pe bino bato nyonso bandeko bozwi libaku ya kolanda émission tika kolo nzambe apambola bino oza na besoin kwa korépondre papa na biso mokizi oza libre bengaka passer Séraphin na koyamba yo to na kokutisa bino kolo nzambe apambola bino soki yesu aye te tokutani samedi prochain pour un autre numéro.